M2M tika mwana bato obengisaki ye na resto osombi biloko ofuti omemi ye na supermarché aponi biloko ofuti obimisi porte-monnaie okabeli ye badolar akomi na posa azonga epa na bango olingi omema ye na kuzu te tika mwana batu tika tika mwana batu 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 Jean-Marie Liboma le gonza dio abimaka kaka na butu toye kobimisa Mbote bonjour na bandeko balandi na biso ya Africa Telema TV pe bandeko balandi ya Congo Verite polele polele. Nayebi ke esika ezwami bino boza ya kosepela bomoni lisusu marakuja mwasa mokuse makambo ya milai balobi mpona kotonga ndako etage etalaka ta ya maçon te. On est là donc mbetologie toujours sans mbetologie ndenge toza te sans mbetologie ndenge amaka na olobaka te sans mbetologie nde obala mpe momi wana te sans mbetologie nde mpo kaka jo wana te donc tozaka awa kaka ndenge ezalaka naza nga moko te naza na plateau na nga babonzenga ya basi bazali mpe bogaro bomesana kolanda ye tout le temps aza na biso ensemble awa donc baye mpona kopanza nteke donc baye bakogarde bande te on est là donc eh, nakopesa micro na moko moko base présenter boyeba bango bauti wapi bakombola bango tout ça. Bonjour papa. Ah, bonjour maman Mara. Ngai je pense que bayebi tango dans mobali ya moto moko donc abela lokola abeba boseka nsomo mbomba ilako motema sanduku likinda fabon na djende mongo ilemba tombe fo lembe kodi. Ok, merci papa. Ça dit mobali. Madame. Bonjour Mara. Kombo na nga Esther Bonkasa, mwana ya maman Jackie Boketshu Ekila. Donc bino moko kaka bomona eza première fois naleka na émission, mais bino moko kaka bomona. Ok, merci Esther. Bonjour la belle dame, bonjour. Bonjour. Bonjour, merci. Nga Brigitte Mbenza. Vraiment na na une émission pour tosolaka ntomesana kosolola chaque fois. Ok, merci. Tozokoba kaka balobi Pierrot Malanda mokonzi ya baterroriste na kati ya Bruxelles, donc sponsor number 1 ya Marakuja e Dadi Manaka ye yanga ndeko na kati ya Belgique, moto azwani ka charge ya olati ya mara so omoni oleki na mbongo, so omoni ke oleki ye mpenza yaka longole na place wana comme ça oyo bando soutenir na ondima yo eh? Merci à toi Dimitri Bongania et neuf lumière. Tozokoba kaka mama ya likambo na biso lelo ezali eloko nini ezosalaka basi babima libanda, soit oyo aza na libala mosusu mpe mobali baza ensemble, famille eyebi mpe ye na ye bazalaka, mosusu baza ba fiançailles mais azobima azotonda kaka te. Eloko nini ezosala lelo basi batonda te babimaka libanda mabala? Parce que nga nazwaka kaka bapele, parce que émission etalama monde entier. So boyi mbetologie kufa no lelo obeli opemi okufi olongwe biso, la vie continue. On est là donc na mbetologie ka sans mbetologie nde toza te. So na bango balokuta Pierrot Malanda oyebisa bino mokonzi ya baterroriste na kati ya Bruxelles. Eloko nini ezosala ke basi lelo babanda kobima libanda? Mibali bazokoka lisusu te, mibali bazokoka lisusu kosupporte bacharge ya basi te, to basi bazomona ke mobali moko ezokoka lisusu te. Nakobanda kaka na mwana mobali parce que aza ye moko. Papa Bose, nini ezosala lelo basi bakoma kokima to kobima libanda mpe ezokoze ba divorce trop? Eloko nini ezosala? Merci Maman Mara. J'ai salué en passant Pierrot Malanda, mon conservateur, c'est prêtre des prêtres, ça dit na sentir. Même dans bon, pene pene dit tout mpaka, ça dit Alexis quoi. Mais na senti que bonjour et qui na moni conversation na yebi ya nango yo. Atomi bomba na yebi ya yo, merci. Eloko oyo et ça la réponse na ngana d'abord, na opesa na deux volets. Premier volet eza lokoso ya ba fille. Nzala lokoso. Misusu pesa na complexe. Deuxième volet na complexe. Maman, nde to fait lelo boye, nga kozwa de basi na bali bona tie mpe na palin bitumba ezala te. Na maîtriser bango bien oyo ozwa part mpe ozwa part ne normal. Polygamie existera. Mais polygamie ya bomwasi eyaka te ke mwasi moko aza na de jo, ezala nanu te. Mpo mokolo kaka événement, même baprésident de la République bala bambongo, même baprésident to badirige bapays mosusu na bamonde oyo, ta mosusu ngai nayebi te ke azwi basi miba, azwi président, aza président, azwi mibali mibale bona ndako, paf, mpo aza président. Mama na makofi banobetama chaque jour, polygamie nia publiaki te. Eh, donc nde toza be, foto bango lomo ke mwasi oyo mibali mosusu aza ta mosusu ane mal éduqué, akona na vie ya bondumba, amesani bongo, akoka ne pondu pondu te. Eh, mobe mwa yanki oyo akati mwa kambio aye pa oyo akati mpo mwasi oyo babali officiellement, légalement. Mwasi ntango babi soumise, soumise eyali komikitisa koleka même etoko, c'est-à-dire kose rabaisser plus que même kose rabaisser en bas. Ouf. Siko moto oyo mobali azwi, abali yo, atio na palais, olingi kaka mama na misie mpe bayemba te, kofa yemba te. Obali ministre, olingi obala ministre, obali ministre, omoni kosuka domestique. Oyebike mwasi nde aza na lokoso. Basi mosusu aza na afandi na bomengo ebele, avivre, aliaka fruit tout, alingi alia biloko to alingi alia, mais yanke moko libanda drague ye, andimi, mais abosani ke mobali oyo aza na bacapacité nyonso. Donc eza lokanta mo, eza lokoso na complexe. Ok, merci. Mosu aza na mobali na lara ebele, mais ane vilain, nzoka alelaka yanki wana ndenge na mo bafossette na ye, ndenge na mo nzela mina asekaka ekufa ye, osakana te, sans oublier tanke mobali nango na bapatron mpe na bapake ebele, rien ya krake nde kaka motu mo ya nzala nalo na complexe. Ok, merci. Tozokende. Alors, merci à toi, Koko Lisi Engazi na Londres. Koko akipaka bakoko na ye bien. Mami Ngala na Londres, Olivier Ngala na Londres, balobi merci à toi. Diko Die, chauffeur ba grand car na kati ya Paris, zala yo. Nayebi ke toi tu solol chez Maruta. Si tu ne solol pas, franchement, moi aussi je ne solol pas. Mama Mbenza Brija, lelo eloko nini ezosala ke bino bana basi bozokende trop mopanzi? Oza jono mo boye, azwaka mpe moke moke, azobunda, azopesa yo, ozala propre ndenge oza wana, somba mwa plante, sala mwa boye, mais toujours ozolinga kaka kotrahir ye, ozobima libanda. Pourquoi? Eloni ezosala bino bana basi, papa bosala bi eza complexe, nzala na complexe. Okoloba nini? Merci beaucoup, Marakuja. Omoni, omoni Mara, na vie baréalité eza ebele. Mwasi mosusu akola na libala na ye, avanda mobali na ye, mais mobali na ye akokisaka vraiment baposa na ye te. Mobali mosusu akoki mosala ntongo, Mara. Mobali mosusu akoki mosala ntongo, ake mosala na ye ntongo, asata mosusu 16 heures, mais akóma na ndako ta mosusu 21 heures, 22 heures. Donc mwasi azo se sentir à l'aise te, mwasi azo se retrouver te. Biso basi tolingaka affection, tolingaka tendresse, tolingaka so wana mobali, mobali osentir mobali na yo. Ko soki nazo se retrouver pa mobali wana te, nosani directement na omona oyo esepesanga libanda. Eza normal, eza normal. Mobali soki osepesa mwasi, bose bose yo soki osepesa ngai te, ngai na ta mosusu. Non, non, eyaka mpo na 4 coups te. Ose mwasi bose, mwasi aza bebe, mobali mpe abebe. Mwasi alingaka badorlo te, ye balinga ye, balinga ye nga chéri, nga na sentir yo. Ata soki obala te, ata soki bakichéri, kifiançaille na kichéri, kicopinage, oui, bwa bongo. Soki mobali aosepelisa yo te, osepela na makambo aosala te. Bose wana eza baargument na ngai, baargument na ngai. Ngai aza mwasi ya mobali, ngai mwasi na ose retrouve pa mobali te, ata na bala te, kicopain, kicopinage, so naza na mobali na ngai, soki nazo se retrouve te, aopianga tendresse te, affection te, donc aokomisa nga te carrément, na koluka nzela mosusu. Eza normal. O camarade na ngai, o camarade na ngai Jetu Lukombo, GG Connexion, alobaka abi bridge da mibali baka bato, mibali baka bato, biso biso tonga bato anga bato. Tozokoba kaka. Balobi Fioti Ngoma, motema Mado Mbunga Ngoma na Swede, ozala yo efu mototo dikizeko ye. Jusque là nalobi te Maruta siti solol, nga mpe nasolola yo. Et son excellence papa des anges na New York, balobi japonais okito na New York, bayeya ngai, hein, bozalaka bino di tutala mpaka Alexi na Bruxelles, penepene ya Piro Malanda, mokonzi ya baterroriste, hein, bozala kaka bino. Sikoyo Awa namoni ekomi mbutu mutu na plateau. Bwija atomboki, papa Bosi azoloba ke non bino basi bozaka mbwa ya makolo. Boza ba complexe, lokoso nde ezotinda bino. Alobi na nga mabe, eh, alobi na bino mabe parce que nga naza côté wana te. Ngai te nazoloba eza nde papa Bosi. Nazopesa sikoyo maloba na mama na biso Esther. Esther, Bwija a se défendre mais akomisi nga te. Nga marakuja po o convaincre nga. En tout cas faut pesa ba réponse moko pela oyo etuti nga. Papa Bosi alobi bino basi boza ba mbwa ya mako ya nzela makolo minei ya nzela ya nzela minei mpe 18 nzela. Eloko nini ezosala bino basi lelo? Eza kaka mbongo soki mobali aza nango te oyo mobali na mbetologie azokoka te yango totindaka bobimaka libanda. En tout cas bopesaka ba réponse oyo econvaincre nga parce que eza baye ya biso balandaka libanda mboka nde babengi marakuja alobi na likambo ekomi trop eza dans monde entier eza kaka mpo na Kinshasa te RDC donc partout même na Rwanda babengai nga parce que marakuja sans frontière mbetologie sans frontière so yango te nde oyo oza te oyo otalanga partout ntina bakenge na bafrontière tout baza en tout cas merci marakuja mpo na communauté congolaise na oyo ozosala mama Esther leo nde ezosala kaka mobali so azangi bamoyen to mobali wana so azokoka te na mbeto jus mpo kokosunga ye yango totindaka bobima libanda. Merci Mara. Naseki eh, naseki makasi esalanga mpe mpasi. Omoni biso basi biso tozalaka na mitema moko boye Nzambe apesa biso ya kosupporte makambo. Bamibali nde batindaka basi bakoma makolo 4 5 ndenge papa na biso auti koloba siko oui parce que mwasi so oza aza na ndako mwasi so avandi na kati ya ndako ya libala so mobali oza na bomengo oza na nyonso mbongo opesa mwasi so opesa nga affection te nga mpe na obima na ngai toyoka ba histoire mosusu ke patronne abimi. Non, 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 papa. S'il vous plaît. S'il vous plaît. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Pardon, s'il vous plaît. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Omoni nde biso basi toza boye. Première chose epa mobali nalingaka na affection. Affection, tendresse, après mbongo na nyonso wana eya na nsima. Soki ke olakisi nga mbongo liboso, olakisi nga nyonso liboso, nga mpe na omemelo na ndenge olakisi nga wana. Mais soki obandeli nga na affection. Non, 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 non. Dans l'amour, dans... Papa, pardon, pardon, dans l'amour, s'il vous plaît, s'il vous plaît, dans l'amour, dans l'amour, dans l'amour, première chose, eza nanu bolingo, affection, tendresse. S'il n'y a pas l'affection, donc mbongo na yo esangeli oyo moko te. Mbongo na yo esangeli oyo moko te. Je te dis la vérité. Nga so na mwasi na yo, tu me donnes pas l'affection, yeba ke na autriche na nga. Na autriche. Ata na ozala ndako no mais yeba ke na autriche parce que tomonaka basi ebele, baobima na ba chauffeur ya ba ya ba patron na bango, baobima na bana misala bango mpo nini? Parce que azomwa mobali na ye azozonga peut-être tard. Aozala te ya kovanda na ye te azozala oui oui non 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 maman pardon pardon pour le meilleur et pour le pire bien sûr. Soki olandeli ba histoire ya bato ebele oyo basala mibali na bango babima libanda, okomona azwaki temps peut-être asupportaki aye kokwea juste na erreur wana parce que mobali na ye apesaki ye temps ya kovanda na ye te. Lokola mobali soki azopesa mwasi temps ya kovanda na azopesa mwasi na ye temps, mwasi akozala na erreur te. Mwasi mpe akolinga te ke abima libanda mpo ayokisa mwa biso basi. Nzambe apesa biso motema moko ya kosupporte makambo ebele. Pardon? Uh-huh. Mara. Non, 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 non. Omoni biso basi. Soki kotriche mobali soki azopesa affection, azopesa yo mbongo, apesa yo nyonso, c'est que erreur moko boye ezali, yango mwasi atriche. Sans erreur, sans erreur, mwasi aosala mabe te. Je te dis. Mwasi aosala mabe te. Mara, ekoza mwasi mobali opesa. Pardon, pardon, pardon. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Bien sûr, nous sommes des pardon, bien sûr nous sommes des complexés. Je n'en dis pardon, s'il vous plaît. Daddy, pardon, s'il vous plaît. Je n'en dis je n'en dis Makambwe. Maman nanga. Daddy, pardon. Omoni problème eza epa biso basi, mobali akozala apesa yo tendresse, apesa yo affection, apesa yo mbongo, mais aotriche libanda. Mais kozala problème te. Non, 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 pardon. Mais soki un jour, soki mwasi aye kodécouvrir que tout le temps oyo tobandaki kosepe, tozalaki na mobali na nga, ni trace ke aosala mabe libanda, jour mwasi akoya koyeba yango nde sikoyo mwasi motema na ye ebebi. Mwasi mpe alingi ke asala mpe eloko na ye mpe libanda. Non, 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 eza question ya koprouve te, eza question ya douleur. Non, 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 eza douleur, oui. Merci à toi, Héritier Mvouki, na la crèche. So bozomona place oyo oza, donc juste na Victoire, otali place des artistes maboko dans la crèche, on est là. Oyebi Kinshasa bien te, soko komka Victoire, omoni la crèche. Héritier Mvouki et leader Timba Koka na Liège, mwasi elengi, mwasi akima et Popi Mwanga na Belgique, ma boutique Abiana toujours na Bruxelles, et Adèle Mwanga, famille Mwanga, ingénieur Mwanga, Willy Mwanga, ingénieur Willy Mwanga na kati Allemagne. Donc bozala bino bayanga bandeko, bozala bino. Tozokende, tozokobaka, ay komi koyinda na kati ya plateau, papa Bosa tomboki na mona linga beta na likofi. Mais ça makambo ya makofi te. Hein, Héritier Vuki na kati ya la crèche, donc zala yo. Eza makambo ya kotomboka te, papa Bosi. Bridge ape koto na ngambo azotomboka, bapesa micro kaka. Mobali akoki kopesa mwasi affection, apesi yo mbongo, mama Ester, yo olobi yo mpe bolingo prouve mobali. Mobali baprouvaka te, mobali akobala plusieurs femmes, mais mwasi fo ozalaka soumise. Nga nazomitungisaka kaka parce que babenganga marakuja, tuna bango très bien, okoyamba na plateau. Eloko nini ezosalaka bango babima libanda? Mwasi mosusu, mobali apesi ye nyonso, voiture, azochange, donc mosusu après 3 mois change motuka mosusu, après 3 mois voiture mosusu oyo misika alingi ayepa tambola nango. Mais eloko nini etinda okobima mosusu ntina chauffeur na mwana mosala, ta mosusu oki mwa petit moko, garçon moko boye na aveni kaka oyo oza, donc akomi ko donc kosala rapport sexuel na mwana mobali wana jusqu'à ce que baye kokuta ye afraquant de lit. Donc makambo ya soni nini ezosala bino basi, bozosambisa biso basi? Parce que nga marakuta nga te, motuna eza ya nga, eyano eza ya bango. Bridge namonaki bandaki kosenga micro mpo papa Bosi azotake bino, alobi azomene bino déjà 3-0, esi eleli makofi elingi ebetama. Eloko nini ezosala Ester aconvaincre nga kaka te, apesi baraison moko eza valable te. Raison nini yo opesa nga oyo etinda bino bobima? Marakuja, omoni, omi baréalité eza na mabala na kichéri tovivre. Donc ka ye mo moka moto ye mo mokolo nzoto na ye, baréalité ezoleka na vie na ye. Omoni mobali mosusu, bamibali ba bamalin, mibali ba bamalin, bavrai malin mpenza. Donc mobali akoki, donc akosala no nyonso oyo mobali asala na mwasi, mais akozokisa motema likambo bokamwa ondima te. Boko na couple, na mariage, boko na ndako ya libala, bovanda na mobali na yo, omona après temps mosusu ntambo bayebi soki mobali na yo abota libanda, mobali na yo asenta libanda. Mais ntango ovanda, bobi: "Ah, nga mbanga tovandaka tout le temps, azongaka ndako 18 heures, tozalaka na heure nyonso na conversation na mbetu, partout tozalaka na heure nyonso, mais heure nini abima libanda?" Biloko wana epesaka biso kanda, ebotaka biso baneya. Omoni, mibali baka bato, biso mpe toyaka bato, mais ti mwasi asala likambo boye, ekoki kosala ke mwasi abimi libanda ye à travers mobali. Mpe mibali nde batindaka biso. So mwasi yo olobi ke bosi, alobi ke mwasi atondaka te, mwasi aza complexe, mwasi abongo. Biso basi, neti ngai, neti nga. Omoni, yo oza na solo, babali yo, bapesi yo libala, oke na libala ya bien, oza l'aise. Sona soki naza à l'aise, so na à l'aise, mutu a mutu aya ndenge na ye. Mosusu mpe abotama ndumba te, mais suite makambo akutango na ndako ya libala ekomisi ye ndumba. Mobali, mais non, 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 nga so nafa na mobali nanga, mobali nanga, mobali nanga. Bose badivorce esalama pwani, divorce esalama pwani. Oh bose, non, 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 Marakuja, s'il vous plaît, Mara. Epesa ngai raison valable oyo etindaki mwasi abima libanda. Bapesi yo nyonso. Nga nayebisi yo. Mutuka siko eloko nini? Ata so oyoki mwasi, mobali no aboti libanda, nde yango ekotinda yo obima? Marakuja, makambo mosusu esalaka motu mpasi na motema, akoki kosupporte yango pe te. Oyebi, mwasi mpena ase retrouve na ka mo boye, akoki kosupporte tabi te oyo eya kaka. Mobali na nga, nakangi mobali na nga na franka na mwasi mosusu. Ah, nga mpe na mwasi. Nga mpe na mwasi. Marakuda, toa na mokili, toa na mokili. Toa ba nzambe te, toa bato. Oh, bose nayebi ke mobali na nga dérangeaka fille wana, mobali na nga abimaka na fille wana te, mais esalaka nga mpasi. Mais mokolo nayebaka abimi na fille wana, nakosilika kaka ema, nakoboya ye kaka ema, nakokende na nzela mosusu. Oh, nazopesa baargument na nga kokota te mpoza mobali, mpoza mobali. Nga naza mwasi, nakodefendre na ka na nga mpo nga naza mwasi. Donc biso mara kobala deux fois, trois fois, yango problème te. Nzambe mpe ta mosusu mpe abalisi, ta mosusu abalisi nga na mobali oyo ya nango destin na nga te. Lobi mpe tokokabona, nalingi mpe mobali mosusu abalinga mpe bien, tobali mpe tiliwa. Ok, merci Mbenza. Bridge alobi ke ye soki esimbi te, akabwani na ye, abali ata 5 6e mobali, akokóma na ye mpo wana eza yango problème te. Merci à toi, Pierrot Malanda, mokonzi ya baterroriste e Sola Ricardo Zowau, eh, le vieux makambo na kati ya Portugal, Richard Kweti de Pana mazala yo, eh, ditutala mpaka Alexis. Bientôt là, c'est mon anniversaire, eh, nayebi ke eh, basi basololi bien, bayanga basolola ti solol pas. Moi si j'étais solol pas, papa Bossé, nayebi ke ozotomboka, ozali kozela. S'il vous plaît, mama Bridja, Bridja. Non, eza tricherie te, asolisi mwasi na ye. Papa Bossé, bango bapesi baraison, babi bino mibali nde bozosalaka bango babima libanda, affection eza te. Ntango mosusu bovandaka na mwasi, mwasi ayebaka te yo kuna déjà osi obota déjà quelque part. Choc wana ye mpe akokoka te, aza mutu, akoboma libala. Ye aza Marie aza atikaka Yesu babambe mabanga na kulusu, akosupporte te, akoluka aboma libala, abali mpe mobali mosusu. Ata akomi na 4 5 mibali, abali 5 fois, 6 fois, wana eza problème te. Mpo na Bridge nde alobi bongo. Bino mpe mibali, eloko nini ezosalaka basi na bino babimaka mingimingi libanda? Bapesi baraison na bango. Mwasi mosusu mpe aza na bolingo na yo, mobali avanda azosupporte tout. Seke eza na kote na bino mibali nde bozosala basi mabe mingi. Merci, mama Mara, na question na yo. Napesi mbote na ingénieur Willy Mwanga na Allemagne esika azali. Napesi mbote na son excellence papa des anges, nayebi ka Olanda oyo eza baexemple à suivre bato wana. Mais naoyebi biso lelo, mama Mara, omoni basi, basi en soi tout entier, basi entier, bino ba phénomène mo mystérieux. Lelo bango bandeko na nga basi baodéfendre nde baodéfendre yango na contre cœur, parce que baza na baargument solide te. Nayebi biso ya solo, omoni mwasi nde toza boye. Mwasi aza être d'abord faible, à savoir une chose vraie: lelo oyo ngai nakozala lelo nabali mwasi, ezala ye, ezala ye, nabali moko na bango, natie na palin na pele car palin tembe, aovivre kitoko, aza na budget na ye ya semaine mobimba, naopesa ye peut-être par semaine 1000 $, ye moko avivre à l'aise, nalakisaki ye tendresse, nalakisaki ye biloko tout, mpe mosusu mpe rapport mpe naokate mosusu ba 3 4 coups. Mais jour aketa mosuku alimentation, akute na yanke mo be, soit aimpressionne ye kaka ata na présence, adrague ya ondima mpe akweya. Ngai nde na boye nakobota libanda na ye mwasi na ndako, naboti libanda, nalempi mwasi mpe nabondeli ye, napesi, nafuti oyo nafuta, aondimanga tovivre. Mais ye na kati ya ndako libanda nanga, soki aboti libanda, ye moko akokanga biloko, akende esamba, babenga na ye amikanga biloko bien, pardon, akanga naki mpo soki kaka yebi awa liwa. Mama, zela nasilisa te. Naonyokola mwasi te, nazotalisa bavaleur ya mobali na valeur ya mwasi. Omoni ngai nde na boye, mama, personnellement, na bato to baolanga mokili mobimba, ngai azo bako ebele. Nafanda na mwasi du premier au 30, aozanga eloko te, orgueil te. Nabali mwasi prédo to préparé religieux mpo tosala libala, mais totambola nzela, mobali mosusu abimi, andobeta ye. Nazalaka na mwasi, c'est-à-dire aza epa na nga, nakoso te, eza témoignage vrai. Ngai oyo mokili momandeko boyoka, bobenga, bokozwa ba vraie version. Na vivre ane bien, tosolola, tosekaka bien, alambela ngai na mbetu mpe normal, et puis fiango aki très propre, moluba. Mais jour oyo batelemisa ngai na ye na coin ya lisala Kasavubu. Presque Kasavubu Lisala, précisément wana na 19 h. Nayaki na 3e grado na campus, nanga na bakamana na mibale. Oyebi ke bandi kobeta fille na ngai na teme, nakangi mabomba, bamasa babio tobeta ngai bisusu, botika ye, bope valeur na courage. Abeta fille na kumbe, ando ke na ke na ye. 2 jours après, fille abenga nga: "Limbisanga papa, limbisa, yebisanga na obulongo epa na nga azangi nini." Après, s'il vous plaît, alambela nga mwana mwasi wana propre, respect. Oh, bolingo nde yango wana ti atikisa nga na basisani tout. Mais enfin asali wana bengo, donc asakane nde na ngai, amona nga joue mwasi. Ata opesi ye kilo nde nini, ye moko mipe ya kilo te. Epa na biso bangala, mwasi epa na nga aza na audace ya oloba te. Aoloba, mais aoloba déborde te. Un vrai mongala oyo nanga ayebi nde toza ah, oyo ayebi aza mongala, mamna ya vrai. Mwasi ya bangala, mwasi ya mongala aka toujours mwasi ya mongala. Yango moni babaka bi mobali ya mongala to mwasi ya mongala babeta toleke aleki taba na elengi. Mwasi ya mongala so abali ekolo mosusu, mais so abali mongala, mobali ya mongala azalaka nde lokwa nsombo. Donc nde toza boye, mwasi ayebaka kia na badefo na ye. Mais na bolingo, elo esalaka mwasi abima libanda, na répété toujours, eza deux critères: lokoso na complexe. Mwasi mosusu lelo bapesa nyonso tout na kati ya ndako na bolingo, comme tout alingi ne kaka libanda, parce que mobali na nga mpe alingi fille mo libanda, nga mpe nalingi garçon libanda. C'est faux. Mwasi na mobali base comparaka te. Mobali a toujours patron, chef ya ndako. Omoi nde boza wana, yo obalanga jamais, po so lelo oza bozwi eleki ebeleke ya ngai. S'il vous plaît te, s'il vous plaît. Soki biso kaka na prouve ke biso kaka bato tobala bino na mbongo na yo, me ngai abali yo, na prouve ke na mbongo na yo, me ngai abali yo te, na bien, na prouve ke na mbongo opesa bapara na nga, tonga mpe bapara na yo, na bien, oui, na ndimi, na d'accord. Mais na prouve ke na mbongo na bino, ngai nde nabalaka bino. Ka mbongo nopesi nga, ngai yo mbongo yo obala, opesa para na nga. Après oye mpe opesi ngai, ngai napesi para na yo. Tala, omoni, apesi nga mbongo, ka mbongo na ye, nake napesi bapara na ye, bapara na ye bayambi biso so. Alors nde nalie na mbongo, nalie na nzoto, nalie na ye mutu na masanga na meri. Donc pour te dire que, pour vous dire que l'homme est toujours supérieur, même si mobali yango azalaki ndeni. Soki oyebi ke bino boyaka basi, bozwi noko oboma na poche na yo, tu ne peux pas me donner mpo nga na kobala yo, po oyebi ke mobali nde moto abala mwasi na kati ya ndako. Na kati ya ndako lelo, ngai akofandisa de basi, baofanda mpe kimia malgré matata ezala, me nakoatténuer tension. Mais jamais mwasi afandisa mibali mbe na kati ya ndako. Donc eloko ebimisa basi libanda na angle mosusu, mobali mosusu na angle mosusu eza ya nzala. Amoniki alinga mobali nde mingi, mobali aza na bozwi te, mais alingi mobali nde makasi, dimension alingeli ye, badifficulté oyo vivre na famille na ye, na vie na ye. Akomi déjà âgé, trentaine d'âge. Ah, mobali nanga alingaki mingi, ala eloko te, epousse asa nini, alinga libanda, lokoso. Na angle mosusu ya complexe, mobali apiaka ye tout, azanga eloko te, lokola john, soit azalaka na mwa, soit mwa line ebukana, soit azalaka mwa défaut to nde nini, to azali mpe beauté te, mpo basala bakoma jeune, faut ozala boga, faut ozala soki bafossette, faut ozala soki ndeni, opokola soki fond de teint wana, solo bango faut tia mwa niovi wana. Bango sikoyo, ntango akomona jo moko boye abogama mpiakere, aleli ne jo yango, mbongo ya mobali wana opesaka ye, yango moko opesaka yanke wana, ezali angle ya complexe. Yango mona babi basi babima libanda, eza complexe na lokoso. Na angle ya bato patu, na angle ya bozwi ya complexe ya beauté, complexe ya aspect. Na angle ya nzala, na angle ya bapauvre, eza complexe ya mbongo. Po mwasi mosusu, premier jour bakutani kaka, pabe 50 $ futaka, oyebi kaka kebeta sango i nazwi garçon moko yaya akabenga 50 $ futa transport, eh, panique. Ok, merci papa Bosé. Tozokoba kaka. Vieux Culpa, hein, liswa ndeke na Londres, mon vieux Culpa, liswa ndeke, hein. On t'attend. Solo là, si tu solol, on te solol. Et Denju Konde, étoile filante na Londres, eh, pene pene ya liswa ndeke, eh, liswa ndeke, vieux Culpa, liswa ndeke, omoni pene na ye Denju Konde, étoile filante. Donc eh, bozala bino bayanga Dadi Manaka na kati ya Belgique, zala yo et Pierrot Malanda, mokonzi ya baterroriste di tutala mpaka Alexis, bozala bino. Bientôt là, c'est mon anniversaire, donc tofete longo, eh, baye balingaka mara, bokita kini, boya tofete. Mama Esther, namoni okomi kaka kobouge makolo, okomi kobouge makolo. Eloko nini ekomi kotouche yo? Parce que na nga marakuja na mbetologie oyo sa yango nde toza te. Papa Bossé akomi koconvaincre nga na baréponse na ye, akomi koconvaincre nga na mwa oyo atalisi-talisi ngai, ekomi kokota ngai. Eloko nini osala bino basi soki babimi libanda te, ocreye mpe divorce ya yo moko? Donc opalangani na mobali sans kutu bodiscute, sans kutu oloba na ye eloko. Voilà, yango wana mpe papa Bosi azoniata yango. Merci mama Mara. Babi taille recherchée, Suzy Ballon d'Or, mwasi ya pembe. Yoka makambo tata azoloba, ezokamwisa ngai. Azoyeba te ke bango nde mibali, nde bango nde baza basource ya biso basi tokóma ndenge tokómi lelo. Azoyeba yango te. Papa, tika ngai na naloba. Ngai avandaki sui eloko moko. Oui, eloko moko auti koloba eza très capital. Alobi mwasi akozwa mbongo na ye, apesi mobali, eza mpona bolingo. Ayebi ke mobali na ngai aza na mbongo te, ahonore mobali na ye. Zwa mbongo oyo, okende kohonore ngai epa na biso. Mobali ahonore ye. Après, ale mobali mpe akomi kolakisa mwasi bafilme. Sikoyo yebisa ngai, mpasi wana, mwasi oyo aza na mbongo na ye, apesi mobali, mobali ake kohonore. Après avoir kopesa mobali mbongo, mobali akomi kosala buzoba. Boyebisa ngai. Et nous aussi, pardon papa, pardon. Il y a aucune réaction sans cause. Il y a toujours toute cause avec et dans une réaction. Maintenant, mais c'est ça, c'est ça. Eza bolingo, l'amour. Yebi te ke akopianga la soit famille na yo ehumiliaka ngai quelque part, baminimisaka bavaleur na nga. Tala, ta babi ke tout se paye ici-bas. Même la Bible nous dit tout se paye ici-bas. Tout se paye ici-bas, oza nini? Nyonso efutama na seti. C'est que ngai nde napesaki yo mbongo wana, mbongo wana yango olingaki. Non, non, mais bino basi mpe lelo oyo, mobali alingi yo, asala yo mabe moko boye, apesi yo bomengo, à la fin de compte ozongisele mabe kaka. Mpo nini obi yo mpo ye posala nga mabe moko boye, yango nga mpe Papa Kabosi aotikela nga tante na se défendre. Pesa baargument solide, papa. Baargument na ngai ezali boye. Ngai, mposa na ngai, baargument na ngai ezali ke papa Kabose azolinga, azondima bafaute na bango te. Bose, papa Bose azolinga bafaute na bango te. Ah, nandima. Bafaute na bango eza nini? Pesanga bafaute. Soki obali mwasi na yo, aza na ndako. Orépondre nga, eloko ezosalaka bino basi bobanda kocreye badivorce? Oui. Mais c'est ça, yango eloko nazoloba. Première chose eza nini? Première chose eza que, première chose eza que baaffection. Biso basi toza mposa affection, biso basi toza mposa tendresse. Soki mobali na ngai azopesa nga tendresse te, yango ekopuse ngai na tricher. Deuxième chose ezali que mobali na ngai, soki napesi ye mbongo na ngai, akende kohonore ngai epai na biso. Soki mobali na ngai, après avoir kohonore ngai, tokoti na kati ya ndako na biso. Pardon, oui, esui ngai mpo nayoka mpe bahistoire par rapport ya bambongo wana. Napesi mobali na ngai mbongo, ahonore ngai. Après avoir kohonore ngai, tovandi na kati ya couple na biso, na kati ya foyer na biso, toboti mpe bana na biso. Après nayoka ke azobima na voisine na ngai. Yebisa ngai papa, ata nga bo eh oui, non, nakodivorce te. Peut-être nakotriche. Oui, peut-être nakotriche. Sikoyo mibali bakokaka te ke mwasi atriche, mais bango balingaka basi basupporte bango nde bazotriche. Ezalaka te, mama. Mwa motema oyo Nzambe asala motema mwasi eza ndenge mwasi akosupporte 1000 ans, mais jour osala opasi moko, nyonso ebebi. Mama. Nyonso ebebi. Mwasi na mobali, nani azalaka na moins de pourcent na kati ya foyer? Mobali. Zwa micro. Ok, merci. Mwasi na mobali, mwasi azalaka na Vieux 20. Kulpa ndeke, vieux Kulpa liso ndeke na Londres et Denju Konde, étoile filante, mon vieux bozala bino et Dadi Manaka, eh, moto azwa charge ya kolataka mara. So omoni ke yo mpenza oleki Dadi Manaka, eh, oleki Pierrot Malanda, mokonzi ya baterroriste, eh, ya kolongola bango place wana, yo zala wana comme sponsor number one. Tokomo chuter vers la fin de notre émission. Eh, Maman Bridja, mpona koconclure, mwa conseil et number na yo et puis badédicace na baye ya yo. Merci beaucoup. Oyo eza émission, donc toyaki mpo tosolola. Comme conseil na kosenga na basi oyo mpona kopanda teke, conseil na kosenga na basi oyo, basi ya mabala to kisheri, ndenge ezalaka kaka, mwasi Esengi azalaka soumise epa mobali na ye. Mwasi quelque soit problème eza ndenge nini, donc faut ozalaka toujours na bande na yo. Mais mibali mpe boyeba ke bosalaka biso mpe pasi. Soki mwasi adekone, asali boye gauche à droite, ntango mosusu olandeli bien, eya kaka faute mingi ya mobali, mpo mibali nde basalaka biso pasi, basalaka biso pasi makasi. Donc mwasi mpo asala réaction moko ya mabe na ndako, surtout na ndako ya libala, atriche, so olandeli source to base ya likambo, seke mobali ashukaki ye. Donc mibali, basi, soki obala na mwasi na yo, vanda na mwasi no malamu, sala oyo esenga eposa motema na ye, donc bozala na bino bien. Merci beaucoup na bato nyonso balandi biso na émission Mbetologie. Napesi mbote na Jetu Lukombo, GG Connexion, mwasa libala. Napesi mbote na Neliet wa Silabo na kati ya Luanda, bambote na yo. Falon Falon na Afrique du Sud, Benji Kwanja Mokonzi, Sony Vema na kati Afrique du Sud, Karine Lukombo, mama na Rison, napesi bino bambote ebele. Donc bozalaka bien, bobatelaka baplace boza wana, donc esalanga bien. Merci beaucoup. Numéro ya téléphone? Ah, numéro ya téléphone na nga, plus 243 89 57 68 840, plus 243 89 57 68 840, hein? Graki Airbag, merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. Souza de Monica, leader Kingo Mwambe, donc zala yo, eh, maman na Marie-Ange, leader balu Souza de Monica, eh, Patrick Mandeke na Afrique du Sud, précisément na Pretoria, mobala libala, zala yo, eh, maman Esther, pour na conclure, moi conseil pe numéro de téléphone et puis moi dédicace na baye yo. C'est la moi mobile parce que azaï. Merci beaucoup. Nasepeli Suzi Balondo, mwasi ya pembe. Donc yo moko ozomona mwa masolo ndenge esalami, ezalaki mwa po topanza mwa nteke, mais conseil na ngai ezali, biso basi ezalaka malamu mingi tozala soumise epa mibali na biso. Première chose yango wana. Et puis deuxième chose, tosala oyo nyonso mobali na biso, oyo mibali na biso basengaka biso. Et puis bapapa nde bango nde baza vraiment baproblème. Bapapa nde, bapapa nde baotinda biso na mabe, bapapa nde baosalaka biso tokóma boye, eza nde bapapa. Mais Nzambe akosunga, akosunga mpe mitema bapapa, mpo Nzambe apesa biso basi mitema kosupporte. Biso tosupportaka makambo, mais bapapa basupportaka makambo te. Napesi mbote kaka na famille na ngai mobimba, famille Bonkasa. Napesi mbote na ngai na Suzy Balondo, mwasi ya pembe, ma grande sœur propre. Napesi mbote na ba Beyrouth nyonso, hein? Ba Beyrouth, bambote na bino. Napesi mbote na Robi Vwemba na Belgique, Suza Lebonika, leader babi, leader ya Mufube. Donc yo nde moto alanda papa chéri na nsima, leader ya Mufube, mwasi ya pembe. Donc Taylor Vandam, napesi ye mbote. Donc tozali numéro na nga téléphone eza 00243 089 41 855 17. Je vous aime beaucoup, bye. Ok, merci à toi. Balobi Pierrot Malanda, mokonzi ya baterroriste e liswa ndeke, vie culpa na Londres, eh? Balobi Denju Kode, Denju Konde, donc étoile filante, bozala bino na Londres, eh, baye balandaka mbetologie, baye basoutenaka mbetologie, eh, si tu solol, nous on sent te solol. Balobi mpona kotonga ndako étage etalaka ta ya maçon te. Tokomi na suka, papa Bose, mpona koconclure, moi conseil et puis number na yo, badédicace na baye. Merci mama Mara. Émission esili, me nake na kanda. Oh. Ah oui, hein. Nga mara koso te, nake na kanda. Oh, non, non, non. Mpo nasiliki makasi na ndenge ya bafille nde bapenga kanda mo mambo alobeli awa. Na comprendre kutu keke bapesi mpe ata baargument te solide. Conseil eza kaka moko na bana mibali plus mwana mwasi okoyina nga, en tout cas oyo excuse nga, eza émission tolobaka mpo soki mabe ezalaki elongwa. Ba mibali nyonso tu ya mokili mobima, nde Nzambe asala biso mibali, balongolaka bango na mopanzi. Soki tobake no tolala mpe te, tozalaka ba éveillé, banga babima mpe te, nanga batelenganaka na bapanzi nde bafandaka bongo na bapanzi. Savon mosala nango nini? Donc ah oui, hein? Donc conseil ezali, mwana nyonso ya mobali oyebi ke oza marié officiellement na pete na mosapi. Zala éveillé na mama. Même opesaka 10 millions de dollars, aneka mwasi, faut combattre kaka mwasi. Donc conseil kaka yango wana, yebaka ke mwasi na nga aza mwasi. Jour mosusu okutana liboso ya moto apusu batelemi kodeklare te. Tomboka kaka so obeta mwasi na obeti ozongisi ye pale. Koboye ye pe te. Oyo eza glisse, mais eza ndenge basi balaka. Eza kwa mwana te. Mwana lokoso na fete balakisaka ye te. Ata batieli ye plein ya gaya, mais so mokuwa moke koya kolanda yango. Eza ndenge bango nde basala bango. Wana conseil gratuit yango wana. Donc bandeko tu ya basi oyo bazalaka bongo yaya tika. Zala yo fana mobali na yo na pasi na bisengo. Même so mobali asali mabe, fandisa mobali na palais, conseiller papa e mabe eza mabe, totika tobokola bana biso okende na kimia mpo malade ebele na mokili. Bongo ndenge alingaka. Mpo neti nga ndenge biso osali nga, so nasali gaffe mona balabala, tant que mwasi yango ogangi nga, ogangi nga, oreproche nga, mbala mona baba na osilika makasi. Je préfère kuna sali mbeba tika nga na ministre batu, zela quelque temps tant ofana nga na yo expliquer nga mabe nasalaki na osengo pardon. Donc yango wana comme conseil na baye balingaka toujours ngai boseka soma mbomba ilako motema sanduku likinda fa bona ilemba tombe folembe koti. Napesi mbote mingi na mon vieux personnel ya kati, le vieux Kulpa liso ndeke pene pene ya Denzu Konde. Donc étoile friée, étoile frilante. Napesi mbote na oyo ya nga simba Bruxelles mobimba ya yebi. Napesi ye kombo nde moko, donc ye nde code mondial, code ya Bruxelles. Pierrot Malanda. Na yebi eza yo to sololaka na yo. Mais na solola pe na mire. Ditutala mpaka. Ah, ditutala mpaka Alexis prêtre. Pene pene Pierrot Malanda, toujours plus et plus célèbre. Napesi mbote na Titi Tibasu le pétrolier d'Angola, danger. Yula Yula Bol c'est mon gros, c'est le plus célèbre à Cape Town. Ye yebi masolo mon vieux. Na yebi ke obayi nanga petit zala prépo okota. Na oya. Napesi susu mbote pa ya vieux nanga taye moke taye moke moke ya bataye motema Olga Kabelo. Donc merci beaucoup na ba otu balinga biso vieux de donner kungulo sako bokulaka na bi réponse opesa ngai. Mama Swazi Mbimba na Allemagne na Arken. Mutu tout alinga oh toi na besoin ogangela bosser, o reprocher bosser, o te a bosser, o pesa ba argument. Plus 243 89 60 11 983. Plus 280, 243 89 60 11 983. Merci beaucoup. Merci à toi Dimitri Bongania et Nef Lumière balobi fils du soleil mampa tozaka wana na mbetologie et liswa ndeke cool pendant Londres. Denju Konde étoile filante donc bozala bino. Merci à toi Dadi Manaka Pierrot Malanda mokonzi ya ba terroriste na kati ya Bruxelles et dit tout à l'heure mpaka Alexis son excellence à vos ordres papa des anges na New York et okito japonaise. Donc tozaka wana toujours mbetologie ba sans mbetologie nde toza te sans mbetologie donc toko vivre te sans mbetologie. Donc bino nyonso botandaka ngo nde boza te balobi soki mama tengamaka te nde yoza. Donc mbetologie tozalaka mpona kobongisa esika ebebaki donc ezala wana. Donc bien voilà bye tozalaka wana mpona kotonga pe étage etalaka ta ya maçon te. Voilà bye bye gros bisous à toi Dimitri Bongania. Dimitri Bongania toujours plus haut plus célèbre le Boga de Waterloo. Okay. Moteur en marche batika yo. Papa bossé moi mbote ça la bien. Papa so mbote la peso. Ah mbote ça la bien. Malgré Botswana dit. Dimitri Bongania. M to M to M. What is it? It's exocarb. Yeah. M to M. Tika mwana bato. Obengisaki ye na resto. Osombi biloko ofuti. Omemi ye na supermarché. Oponi biloko ofuti. Obimisi porte-monnaie. Okabeli ye ba dollar. Akomi na posa zonge pa na bango olingi omema ye na kuzu te. Tika mwana batu, tika, tika mwana batu. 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 Jean-Marie Liboma, les gonzes à Dieu, abimaka kaka na butu. Toye kobimisa na mposa.